Il faut azala na maîtrise de soi. C'est ma sœur. Nga nakokabola bango na Karine te, parce que bango na Karine baza baconsœur. Karine mpe alakisa ye sans sa pardon, ye mpe alakisa Karine sans sa pardon. Donc eloko kaka nde bato baolingaki bazala vraiment na bonne entente entre bango mibale. Makambo ya Karine e engagé Karine, makambo na ye mpe engagé. Donc soki lelo aza na pembeni ya Héritier Watanabe, Totorino, eza mabe te. Donc ayebaka nde korespecte bato batalaka biso. C'est ça ke eloko nde nga na otelemeli yango wana. Bacompte rendre oyo Jael azobimisa yango, ezalaki déjà makambo ezalaka depuis kala avec Karine. Lelo kaka aprofite, kaka azwi kaka mwa espace mo par rapport makambo bahéritier ebimi. Mais bato sikoyo bakomona vrai face à Jael. Soki Jael azalaki fille mo boye intelligente, azalaki fille mo prudente, mais makambo tout alingi mpe kaka répondre yango te. Ntina suka nga ayebaka ndeni yanga asala yango ye ndenge andimi continuité ya kozala na Héritier, eza mal te, parce que Héritier aussi aza na besoin ya promotion na ye, aza na besoin, aza mpe na bajournaliste na ye na internet. Mais ce que babiloko oyo ekoneutraliser Jael, ce sont des choses, bainsanité oyo bato mosusu bandaki kolingi déjà. Ntango déjà motu, bato tu bayebi déjà ki oza fille moko déjà ozalaka direct, ozalaka na baréserve te na baparole quand il s'agit ya kofinga. Donc déjà ça montre déjà ton éducation, ezolakisa déjà là où tu viens. Ezoba koyeba te ti Karine basalaki équipe nationale, bato to balandaki placement ezotiola, bayebaki non, Karine, avec Karine bato baotala, parce que baotaki déjà, bayebaki yango déjà ke Karine avait beaucoup de fans. Donc Karine moto azalaki baoba na biso, biso moto azalaki babranche. Eza ke vérité, eza référence. Lelo nalobaka ke référence na ngai na kati ya internet, c'est l'équipe nationale ainsi que Karine Mokonzi. Eza trahison. Ouais, c'est la trahison totale. Quand je parle dans lobela hypocrisie ya Jael Show, azoloba, alobi, auti koloba makambo ya centimètre, eza baexemple mo banal. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Ouais, bonjour Congo Température, bonjour à John Lili Atal en chair et annonce, bonjour na Amigo Ngombo mokonzi 26 commune pe babi bana nyonso boza na quatre coins du monde oyo boza na besoin kotinda mbongo na bino Russie, Belarus, Suisse, Londres, bokende pas Fabien de Bito na agence FDA rapidement na rue Dublin numéro 18 à 1050, ou bien soit bobengi ba numéro na Congo Température, ou bien bobengi nga Peggy Titan. Donc merci beaucoup na Richi Kapinda R9 depuis France, Igor Minto, bato tout bozo soutenir ngai. Donc esali nga bien plaisir vraiment ya koleka encore iso awa na Congo Température et puis maman Rosette la fleur d'Ambour. Ouais, Peggy Titan, topena vite vite olobela mambo ebele. Qu'est-ce qui se passe entre Jael Show? Ça se passe rien. Jael Show, c'est ma consoeur. On a vécu ensemble. Ce que je parle, c'est que oh, tout le monde a fan bazo le bela biso ba situation na bango, mituna na bango batuna na biso pe tozo meka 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 otalango par rapport ya continuité ya Jael Show na kata la team Wata ndenge lelo azo sala promotion Héritier Watanabe, c'est pas mal. Mais par rapport ya makambo caché ebimaki yo ebika ki non, soki bana basi place ba fan na mama kotonga makambo nini ezangaka te. Mais aujourd'hui pe ba fan bakoma ko découvrir plutôt ba makambo mosusu oyo ebombamaki caché. Yebi kaka na internet, internet eza vraiment place moko boye babombaka makambo te, makambo ebele ekomona likambo mosusu bolobelaka yango na kuzu, bomona yango ebimi na internet. Et Jael Show, c'est ma consoeur. C'est que nayesaka Jael Show azala ye ayeba kogarder relation na ye na Karine Mokonzi, aza consœur na ye. Ndenge alobaka basololaka privé, c'est bien. Lisolo ya kofinga bafan, bafan bakobenga ye, bakolobele boye, akokipe bango te. Biso mpe tomonaka bafan bayaka awa e bakomelaka biso, bafingaka mpe biso, misu kutu balobelaka biso mabe, mais tolandaka te. Je passe ce temps là ya koleka na bana ofinga bafan. Donc babi limité portable de la gloire, l'orgueil portable de la chute. Il faut azala na maîtrise de soi. C'est ma sœur. Nga nakokabola bango na Karine te, parce que bango na Karine baza baconsœur. Karine mpe alakisa ye sans sa pardon, ye mpe alakisa Karine sans sa pardon. Donc eloko kaka nde bato baolingaki bazala vraiment na bonne entente entre bango mibale. Makambo ya Karine e engagé Karine, makambo na ye mpe engagé. Donc soki lelo aza na pembeni ya Héritier Watanabe, Totorino, eza mabe te. Donc ayebaka nde korespecte bato batalaka biso. C'est ça ke eloko nde nga na otelemeli yango wana. Mais kotelemela ozotelemeli wana, c'est comme si bowana bacompte à rendre na ye. Komona lelo séparation ya Jael Show na Karine Mokonzi esali biso mpasi, parce que toyebaki ke baki basœur, baki famille oyo esalaki bino équipe nationale. Mais lelo okomona na badirect ya Jael Show kobimisa na bainsanité po bato batalaka biso. Fo oyebaka ke bana bazali, bapapa bazali. Badirect ya Jael, bamo mosusu oyo abandi koutiliser na direct wana, ntango oyokaki yango, osalaki yo nde? Yango moto ezosalaki mpona e neutraliser carrière na ye, parce que motu to aza na internet alingaka mingimingi avance, akende liboso, bato batala ye, aza na buzz. Mais ce que babiloko oyo ekoneutraliser Jael, ce sont des choses, bainsanité oyo bato mosusu bandeki kolinge déjà. Ntango déjà motu, bato tu bayebi déjà ki oza fille moko, déjà ozalaka direct, ozalaka na baréserve te na baparole na quand il s'agit ya kofinga. Donc déjà, ça montre déjà ton éducation, ezolakisa déjà là où tu viens, ezolakisa façon na yo et tout. Mpona koloba par rapport ya babêtise, lelo makambo oyo biso toomona lelo, peut-être langage na biso mpe peut-être ebomisaka biso. E lelo Jael Show, soki azosala bongo, azolakisa baqualité na ye ya kobimisaka bainsanité, parce que tout le monde n'est pas insensé ya koyoka babêtise. Moto mosusu olobi kaka makambo, akomaka na mire, abaye yo. Biso kutu toza kutu ka awa kaka nini, ozalaka so osala mwa moko boye, malgré que ozofinga te, mais so ozosolola, ozoloba, bato baoloba: "Non, Peggy Titan, tu vois, tu es un garçon intelligent, tu vois, makambo mosusu ozoloba, c'est pas bien." Eza na catégorie nde bato lokola bacarbo Bula Million, Garçon de Paris. Naza lelo entouré na bato baya bato mayele, bato lokola bajo Lili Atala. Peut-être nazalaka avant temps naoleka na émission, faut na tourner langue nanga cette fois, tu vois, faut na tourner langue nanga cette fois, nayeba eloko nini naoloba. Et lelo Jael Show, je pense que ye azobula, on dirait ezosala bien, mais ezokweyisa ye. Plus tard akoregretter. Par rapport bafan, faut kochérir bafan. Bafan, il faut olinga ozalaka na bafaçon moko mpona bafan balinga yo mingi. So ozokende na bafaçon moko, bozomona keno baboyebaki yo oza moto ya direct, yeba yango oza bato oyo batalaka biso, moto moto aza na éducation, moto moto aza na ndenge na ye alingelaka moto. Donc babiloko ya bongo, bagenre ya bongo ezolakisa vraiment, babengaka yango nini, ezolakisa grandeur na biso te. Surtout lelo tokomona biso bakombo bachronifuati, c'est grâce à bacomportement oyo bajael bazosala. Donc pour moi, je trouve pas ça meilleur ya kolobela makambo. Donc Jael ka azala ye, azonga nsima, ayeba nde nini akotisa mpe humilité, akotisa humilité mpe aza na maîtrise de soi, ayeba eloko nini akoki koloba, parce que c'est la télé, hein, c'est la télé. Donc quand tu parles ça, réputation ekotikala un jour mpe bana nayeba bamonaka baimage oyo azoloba. Lelo oyo tomona Karine Mokonzi kote oyo na Myriam, kote oyo na Juvenal, kote oyo na Jael Show, kote kuna na Wata. C'est vrai ou faux, Wata ameli babijou? Tokee mpena mwa vitesse, kobomba likambo te, loba likambo oyo oyebi. C'est vrai ou faux, Wata amelaki Karine Mokonzi babijou ya 2000 $? Jamais, parce que Karine Mokonzi n'a pas parlé tout ça à la télé. Et en plus, ezalaki eloko moko boye tozalaki na kati ya banquette. Aujourd'hui, moi, je dis ça, je suis ni contre ni pour Karine, parce que je vécu avec Karine. Et aujourd'hui, quand je parle aussi de Jaël, parce que j'ai le droit de parler na Jaël, parce que bato mosusu, bafille mosusu, j'aurais pas ce droit ya koloba directement, parce que nafanda na bango te. Aujourd'hui, nafanda Jaël, nafanda mpe na Karine. Et affaire à bijou Héritier Watanabe, d'abord respect na ye, parce que c'est un artiste de mon pays. Et en plus, aujourd'hui, on n'a pas besoin de neutraliser ba artiste musicien na biso. Toza na besoin bapropulser, osala promotion na bango. E babiloko ya bongo esalaki d'abord bien te. Et yoyebi ka barumeur, les on-dit ya bato à côté ya kolobaka n'importe quoi par rapport à baartiste mpona badéstabiliser baartiste na biso. Et Karine Mokonzi, je pense pas atikala koloba bongo na relation bazalaki na Héritier. Jamais akoqualifie Héritier bongo, aloba bongo. Et lelo, preuve en est, moto ayebaki babijou wana ezalaki Janvier oyo lelo tokangi, tobimisi na poisa. Janvier moto azalaki moyibi, moto akotisi confusion. Je pense topesaki 48 heures abimisa babijou wana, ou soit akozwa susu pembeni ya Héritier te, parce que Héritier mpe aza observe makambo yango de loin. Mais mpona koyebisa bachar internaute, moto azali coupable et moto azali auteur ya vol ya makambo ya bijou, c'est Janvier Mangoki oyo lelo azokotisa bato na distraction mpona aloba mabe ya Karine. Ça engage que lui. Mais mpona koyebisa bino ke moto aza coupable et moto aza auteur ya vol oyo ayibaki babijou eza Janvier Mangoki oyo tozongiseli na vrai nom na ye, ndenge abanda kolala na bawenze. Merci mingi na Richie Kapinda R9 Djogo depuis France. Merci na Igor Mitu. Merci na Maman Rosette La Fleur d'Amour. Eloko na olinga naloba esalanga vraiment mpasi, mais fo naloba ngo kaka poso tobomba mpe trop, bato baocomprendre makambo te. Est ce que oyebi ke Jael Show, Karine Mokonzi moto asala ye? Mais c'est ça, mais je dis ça chaque fois dans les émissions. Karine Mokonzi azaki baoba, biso azaki ba branche et parce que ezaki ka façon mo Karine Mokonzi avait pas voulu, parce que Karine Mokonzi azaki pe fimo ane komi kitsa trop. Peut-être soit alobaki pe que mais batu ebele bazaki na bazaki sous bando benga ngani bazaki na sous condition ya Karine. Tu vois, aujourd'hui batu lelo so baoyeba te ti Karine basaki équipe nationale, bato tout balandaki place ma ezotiola, bayebaki non, Karine avec Karine bato baotala so, parce que baotaki déjà, bayebaki yango déjà que Karine avait beaucoup de fans. Donc Karine moto azalaki baoba na biso, biso moto azalaki babranche. Eza ke vérité, eza référence. Lelo nalobaka ke référence na ngai na kati ya internet, c'est l'équipe nationale ainsi que Karine Mokonzi. Ye moto andima ya kobimisa ya kozala bien. Lelo soki nga Karine peut-être asalaka mpe mabe, peut-être lelo Pegi Titan bato bazwi mwa temps ya kolinganga mpe bato bazobenganga nini. So Karine mpe azali moto ya mabe, akoka ye mpo étouffe nga, mais le temps que Karine a étouffa nga te. Aujourd'hui je parle rien que la vérité. Ezali kaka façon moko Karine abandaki koluka kaka mpona mikitisa, mais Karine ayebaki ke l'équipe nationale ezalaki ye moto azalaki auteur de base, mpe ye moto azalaki baoba. Bango na nyonso wana bayaki banzete, bayaki envers Karine mpona koluka kaka justement kopopulise mpe koyebana na internet, c'est ça quoi. Mais koloba bayaki lokola banzete, komona badirect ya Gel Show korépondre bafani ya Karine, bopesa ye conseil, bobende matoi babilobela lobela oloba. Ekomi na moment moko Gel Show kutu atomboki par rapport ya Karine Mokonzi. Osenti ke moi compte à rendre moko eza wana. Qui est derrière tout ça, toyebi te. C'est Watanabe, toyebi te. C'est Myriam Mokonzi ou ka ba autre fan mosusu. Par rapport toomona na badirect ya Gel Show, babiloko azobimisa, c'est comme si bana problème na Karine Mokonzi. Mpe lelo ton tomona Karine osala badirect mingi, okomokumisa kaka Lekechu, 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 mais Lekechu baza na Jael. Nayebi te qui est derrière tout ça. Expliquez biso no clair, parce que yo na makambo obanda ti ebanda, motu bazo répondre bien na intelligence eza yo. Nalingako mingimingi mpo oza mayele, mais expliquez no bato bacomprendre qui est derrière badispute ya entre Karine Mokonzi et Jael Show. Omoni, moto akozala azali na problème na yo, malgré bosolola, peut-être azala yango na motema. Étoile bakanga yango te. D'abord aujourd'hui, moi je viens de suivre nalandaki alobaki baswana Karine na privé, baloba yango le linge sale. Quand bwane kolobaki l'équipe nationale reste la famille, boye na boye, lelo bacompte rendre oyo Jael azobimisa yango ezalaki déjà makambo ezalaka depuis kala avec Karine. Lelo kaka a profité kaka, azwi kaka mwa espace mo par rapport à makambo bahéritier ebimi, mais bato sikoyo bakomona vrai face à Jael. Soki Jael azalaki fille moko boye intelligente, azalaki fille moko prudente, mais makambo tout alingaki mpe kaka répondre yango te. Ntina suka ngai ayebaka ndenge yanga asala yango. Ye ndenge andimi continuité ya kozala na héritier, eza mal te, parce que héritier aussi aza na besoin ya promotion na ye, aza na besoin, aza mpe na bajournaliste na ye na internet ya lelo. C'est pas mal ya kopona kozala na héritier, mais lelo tomoni ke héritier na Karine baza susu te. Donc héritier akomi koutiliser place wana ozokima. Donc c'est que moto aza derrière badispute na bango baleza héritier Watanabe, parce que toomona baofficialiser to baprésenter attaché de presse ya la team badirect oyo Karine akomaki kosala na oui, Karine Mokonzi akomaki kosala na baconcert. Lelo tomona moto akomi kosala yango mingi Jael. Lelo tozala no toya bandeko, toza famille. Ozwi problème to mosusu na moto azalaki na yo, tant que Jael Show moninga na ye, ndeko na ye, famille, oke kovanda mwa moke, réfléchir, parce que Karine Mokonzi na héritier Wata baza na baproblème mwa mike oyo ezalaki na si. Lelo internet ebimisi yango, akoki na koaffiche boye te na la team, akoki kofanda moke, azwa mwa tantala. Lelo mbala moko subitement Jael Show akomi héritier Watanabe. Biso nyonso tozalaka na motema moko te, biso nyonso tozalaka na motema moko te. C'est déjà trahison. Ouais, c'est la trahison totale. Quand je parle dans la hypocrisie ya Gel Show, azoloba, alobi, auti koloba makambo ya centimètre, eza ba exemple mo banal. Soki senti abimaki, soki na bato mosusu apesa bango mbongo, yeba batanta esimba te, yango ezolakisa vrai amour na Karine Mokonzi te. Vrai amour engai eyebana par rapport à baproblème oyo nyonso, ndenge azotia batembe, azotia bagazon, parce que Jael aza mwasi ya tembe. Jael aza mwasi ya tembe ya gazon, aza mwasi moko ya tembe ya gazon oyo vraiment alobaka ma makambo makende avec gazon, alobaka makambo avec gazon. Mais lelo bato bafani nde motu bazojuge ye, ngai te, bafani bazojuge. Donc eza trahison totale oyo lelo toomona kaka ke mpona Jael ndenge aza bongo e aobima lokola mwana ya Karine, parce que Jael aza branche ya Karine. Oza comprendre? Lelo so mpe asali mosala na la team wata, eza kaka continue ya Karine, mais akende nango na ndenge ya bien. Est-ce que ye azomema yango na bandenge moko boye, na basens moko boye, amema yango, alobaka bongo, c'est pas bien, parce que Jael aza moto ya lolendo, a motu ya koprouve na koprouve bango, mais c'est pas bien. Ntango ozoprouve bato, yebaki bato mosusu baotala, baomona façon na yo, baomona ndenge na yo. Donc yango kaka nangi naloba, il y a des gens oyo baza derrière likambo oyo baolinga, parce que Jael aotoloba yango vérité. Miriam Mokonzi ata kotindele mbongo ya commerce, donc akoboyana na ye tie. Nga bangi naloba yango, l'ennemi de mon ami, c'est mon ennemi. Ntango déjà namoni ke motu mona ndoka na ye, ami na nga intime, oyo tozala nde na babonne relation, ndenge Jael vraiment azalaka na Karine, parce que Jael ayeba Mamimi mpona Karine, fala yeba ndenge nini akoki kogarde relation yango na Miriam Mokonzi, mais ezala te mpona eleze Karine, mpona ezala yo oyebi kaka ndenge ezalaka. Donc pour moi, Jael, faut azala sage, azala sage na makambo oyo, parce que bazokitisa nde Wata, parce que vaut mieux Wata mata bango bakokitisa Wata, parce que bakokotisa Wata na badistraction. Te, bakokotisa Wata na badistraction te. Ye moko nde alingaka badélire oyo, mpo moto oyo omoni déjà babiloko ya boye eleki, okoki obenda mpe Jael matoyi te. Wana aza sœur na yo, aza ndeko na yo, bovanda eza famille, mais ntango ozotika ye. Monde ya musique so déjà otie, parce que Karine Mokonzi aza icône. Karine Mokonzi de 1, Jael mo ndenge aza, nayebi ke Karine na marque déposé. Karine Mokonzi aza na baniveau ba Kim Kardashian. Peut-être Jael mpe azolinga akoma, maintenant akomi ti. Akoma na bainsanité ya kofinga bongo na badirect. Mais il se croit. Bakomaka na mire. Eh oui, nde na loba bakoma na mire. Ah, il faut ozala na foi te, azala na foi ke nakoma mpe boye, nazala mpe Jael Show, mais aza na biloko ebele oyo ezoneutralize ye mpona lelo azala oyo azolinga azala. Mais eza nango mabe te soki vraiment akoti na profondeur ya kosala promotion ya la team sans problème, sans rancune, sans ba règlement de compte ya koyaka asalaka, atikalaka uniquement na mosala par rapport ya chaîne na ye, yosala mpe avancement Héritier Watanabe. Mais quelque part ezoboma, parce que bango bazo se plonger kaka na mambo ya Karine. Karine nde moto aza actualité, donc na temps ya kolobela mambo ya la team ezala te, bazo se plonger na mambo ya Karine. Donc ozomonaki quelque part bazozonga nde nsima, ou bien soit babomi mambo ya Karine, esili na bango mbale na privé, ye ase focaliser na ye kaka na makambo ya Héritier Watanabe mpona kopropulser artiste, parce que biso tozalaka wana mpona baartiste nyonso. Nga aloba yango, nazala wana mpona baartiste nyonso. Donc moto aza na stratégie na ye, stratégie ya Jael. Donc moi, je sais pas, nayebi eloko nini te, mais je suis pas là mpona kotangatanga baproblème. Donc na minute oyo, actualité eza dominé par Karine. Ve na biso komundori, tozwi na entente ve na biso Chaka Congo, papa na biso Etienne Tshisekedi, mausolée fai kolakisa bato, fai kokende kuna, toyekisa, tolakisa bato badiaspora. Kala mingi te baoya na Kinshasa, mais ce temps là ya communiqué, bato réinformé baso tika mambo Karine Mokonzi, tout le monde entre à l'intérieur, bazokota na kati mpona bayeba information. Donc c'est un peu ça. Donc moto aza derrière makambo oyo eza te, eza kaka conscience ya bato naka biso bacongolais, tolingaka kaka otie totie. Donc pokosola likambo mpe privé, esili nango mpe entre bino, mais makambo wana eza te. Lelo oyo so tofandi, totali na internet, tolongoli apa Karine Mokonzi, eza Karine Mokonzi, aza Kim Kardashian na bango oyo mpe Jael Show azoluka lelo akóma, mais akokóma na ye avec le temps. Soki olongoli Karine Mokonzi na internet lelo oyo, ya tozala mpe sincère na bana basi, olongoli Karine Mokonzi, nani mpo kotia na place ya deuxième? Aza nano te, parce que toutes ces personnes là baya baphotocopie, bato nyonso bayeka na même ligne ya Karine. Donc je vois pas na aza te na nanu abotami te. Donc moto akoya peut-être na bafio baobima lelo oyo bakozwa mwa likanisi, mais marque ya déposé oyo vraiment aya na eloko mwa apesa vraiment moko boye na Kinshasa. Karine bayebi ye local na international, tu vois, eh? Donc communauté, parce que bato babena aloba bien, communauté congolaise bele bayebi baka libanda. Donc lelo ma moto akozwa place ya Karine na nabotami te. Il faut kosala baenquête, peut-être akozala bakota balivulu kuna, peut-être na abimi te, mais moto ma bato nyonso baza bafitu baza, c'est seulement c'est du Karine Mokonzi, à part bafio oyo basalaka bajournal, bafio oyo basalaka baémission en français, mais bachronique musicale ya bastratégie na biso tanango na internet, bango nyonso bayaka basuive les guides. Lelo otalaka mpena page ya Karine Mokonzi, so otala yango mpena bien, otala yango? Oui, natala yango. Omona film oyo mikolo azotya ye, aza lokola mannequin boye, nayebi te kombo wana. Ozonga moke, namonaki bakomi soki beki mo bemission azosala, okumisa Karine Mokonzi, Karine otia na bapage. Ntongo natali émission wana, naye raisonne susu batrahison oyo lelo ntango mosusu Karine par rapport akotia sufi moko boye, lelo azala wana abunda fula ye nde tomonaka ba oyo bakende oyo nani, ba Grâce Temo trahison, nde tomoni ba Jael. Est ce que fi wana mpe lelo so Karine abia afula ye, ekozala malamu to mabe mpona affaire trahison lelo to mosuku mpe kobangisa ye kofula susu bato, nayebi te? D'abord, moto nyonso baka ndenge moko te. La fille Beki, j'ai eu le temps ya kokutana na ye. C'est une fille, d'abord il est éduqué, afi moko boye aza vraiment très doux, mpe aza fille moko boye araisonnaka makasi, mpe en plus elle est aza très intelligente. Donc pour moi eza mabe te. Tomona yango ba 20 bafula baFerre Gola, bafula bato ebele ti lelo. Wera azofula baJenny, azofula banani, animateur oyo toza nde mikolo. Donc soki osala bolamu, kotikaka kosala bolamu te. Donc Karine aza moto ya bonne foi. Tozomona Karine lelo ti lelo, eza kaka continuité ya makambo tu. Donc la fille Beki ozala mpe bien soki kaka Karine atie ka maboko, eza kaka mpe kobakisa kaka bénédiction na ye quoi. Donc ya te ke so moto asala o mabe, so oya mosusu, par exemple okabela bato trop, ah, omonaki, ah, moto wana asalanga mabe, na kosala lisusu yango te, na okaba te. Donc ozaka essentiel okaba. Donc moto asalaka bolamu acontinuera toujours na bolamu. Donc elo moko ekoempêche Karine Mokonzi te, mpona aza marque déposé. Donc soki abi na 12 heures, 13 heures afula moto, afula nde moto oyo alingi. Donc eza nango mabe te, eza kaka babolamu nyonso tosalaka efutamaka awa na Kinshasa, nde na monde quoi. Sikoyo tokomi sikoyo na point oyo ya bapreuve. Obiso na bapreuve ya bato bamile Karine Mokonzi mbongo na YouTube, nayebi te, tobomba yango na parti koya, tosola yango sikoyo? Te, eza bafani ya Karine Mokonzi motu batindelaki ngai, balobelaki nga par rapport ya bato oyo basalaki projet, bafani ya soutien ya Karine Mokonzi oyo bazalaki na baprojet na bango. Babengaki nga peki titan, tomona yo moto ozosolola, oloba makambo vraiment très calme, ozoexplike bato, elobela biso likambo oyo topesa bambongo na biso. Bato mosusu bapesa ba 2000 euros, misusu bapesa ba 5000 euros, misusu bapesa ba 10 000 euros. Mais naboyi ke ezala diffamation, mais babi ke baza na preuve na bango. Bapesi kaka bato wana ba 48 heures, so barépondre bango te. Donc so barépondre bango te, bakobimisa yango na poisa. Je pense que tokolobela yango avec de preuve, mais na minute oyo tellement ya bapreuve te. Bapesaki kaka message, mbongo na bango basalaki ya projet soutien Karine Mokonzi, fallait basomela Karine voiture, ndako na Mont Fleury. Karine Mokonzi normalement fallait azonga Kinshasa, et surtout eloko Karine akenda kokutana mama Denise mpona azonga Kinshasa mpona asala makambo mosusu. Donc bafani na ye batiaki vraiment mbongo ebele na makambo, bambongo mosusu ya YouTube ya Karine bazwaki. Donc bafani nde motu babengi nga, mais je pense que nazomema nano likambo yango. So vraiment nazwi bapreuve, je pense que naoyaka awa na etando ike na télévision, na écran, mpona kolobela yango. Mais je pense que bapesa yanga nkombo ya trois personnes oyo balobaki ke baza na bapreuve. Osolo yango ntango moke te, to tozela kaka? Faut ozela kaka, faut otikala nanu, parce que oyebi ke Rosette la Fleur watala yo. La diffamation eza bien te. Donc bapesa ye bainformation na bango, parce que bato babenga baba mikola, baba parent, bama babi te, toa mpe na bafamille na bakili. Mais Karine tolingaka ye mingi, aza fille moko marque déposé, tolingaka ye mingi, parce que na to tomonaka fille oyo tokoyolinga te, malgré bino booboya ye, biso toolinga ye. Tobimisa bambongo na biso mosuku, tabimisela ye ngai chèque, je crois nakolakisa so chèque, nakolakisa chèque amisela ye ngai, chèque ya transfert d'argent asalaki na nkombo kuta ya moto asalaki na esi, bato bayebi ye, ya tantine na biso moko kaka mikolo mpe makambo ne ezo nini. Alakisi chèque, akendaki kobimisa mbongo wana ezali na valeur ya 5000 euros, oyo moto yango azalaka na Londres. Une affaire ya ba 6000 dollars. Abimisaki mpona affaire ya Karine Mokonzi, projet Karine Mokonzi. Ye kutu ayebisa Karine Mokonzi batangaka nkombo na ye te. Ye aza na bana na mwasi na ye, balingaka Karine makasi. E ntango Karine abengaka Karine, Karine amonaka, atindelaka ye numéro ya compte, parce que Karine aye nano na mokanda te. E akenda aversa ti lelo abomba bordereau, je pense, oyo asala transfert, oyo asala transfert ya mbongo na numéro Karine apesaka bango. Lelo mpe baa na kanda ntango baomonaki Karine azwa mbongo wana, tataliki a 6000 euros et 6000 dollars, ayidaka Karine. Parce que ane mpe bien, ane mpe bien, bato mosusu aoyede moto mosusu, mais bandeko nde, mais ye mpe aza ne bien. Bana famille tout bana poto ya Aida Karine, tant que sœur na ye mpe père yango mpe alobi aande mongala. Bato ebele ebele bapesa bapreuve na bango, balakisi nga mpe kitina. Tala, totinda mbongo ba Karine, tokomona tuna Karine. Taka Karine ana bafani ebele ya mosusu batya mbongo, mais bazwa temps ya tuna Karine te, tu comprends? Donc ntango bamoni siko makambo oyo ebimi bimi, ah, bango mpe bakomotya matoi: est ce que bambongo na biso topesa? Parce que Karine ma azalaka mpe temps ya korépondre bafani nyonso te. Baebele kutu neti ngai, bafani mosusu ya Karine banda obenga ngai nasola na Karine. Donc faut comprendre que cette affaire là tokoyeba yango, affaire escroquerie. Baoyo bazwi mbongo ya Karine Mokonzi balukaka bazongisa yango na amiable, non, mpona ezala bien quoi. C'est un peu ça. Merci, nous sommes arrivés à la fin. Moi, trois des mots, juste conseil na bandeko na otu to na Karine Mokonzi, na mwa deux trois personnes soki. Conseil d'abord napesaka na Karine: Karine, tala nsima, zonga moto. Karine babi, devant des obstacles, l'homme devient prudent. Baobstacle mamoni nyonso eleki, epesa oyo mayele ete ya yo mpe, parce que omoni moto akoka na vie aza te. Moto mpe makambo nyonso okosala ekosimba, ocomprendre? Donc biso tout toka na besoin baconseil, parce que lelo mpe baconseil mpe grâce à bajo Lili, atala baclair bobula, baocanalize biso. Bafani na nga mpe baa na Finlande, baocanalize biso, même oyo baa na Londres baocanalize biso. Bamama mpe, mama lokola baarlette Matoko, bamama Rosette la Fleur d'Amour, rmo mpe baconseillera biso. Donc baa bamama oyo vraiment baza komérite respect. Donc moto mpe mpona okende avance yango, bomona yanga na sens trop ya pardon. Na rasomo nasali mabe, nasengaka pardon, nayeba akomikitisa. Donc Karine Mokonzi, place mabe ezalaki, bongisa, yeba kosolola baplace makambo ezalaki. Mais biso mpe bandeko na ozomona ke toza na biso na intérêt moko te. Peut-être bato baomona boye, naoloba makambo ya Karine, mais motu moko mpe te, fan na Karine moko te atindeli nga 300, 200 dollars. Bato baosunga ngaka, baokoya bato na nga moko, bafabien de Bito babi, agence eza se moko FDA, bato koya baclarbo bula, le million garçon de Paris, olata varese apeki titan, azalaki na kanda mabe, asilikaki makambo amonaki abi. Ah, bafani ebele bana kanda, bana kanda. Mais mpona kosignaler bato, Amigo Ngombo, le célèbre parisien, mokonzi ya 26 commune, mais bato tout wana quatre coins du monde boza na besoin otinda mbongo na bino, parce que na kati ya Angola Wester ezalaka te. Boza na besoin otindela ndeko no mbongo, kende pa Fabien de Bito, agence FDA, na rue Dublin numéro 18 à 1050 na Matonge na Bruxelles. Wana Fabien de Bito l'assureur babi, kuna mambo ekoma en sécurité, ozo comprendre? Osindi même bakoli na bino Kinshasa, Luanda, bokende FDA. Jolili atala, napesi yo mbote, mon papa, merci beaucoup pour na conseil. Richi Kapinda R9 depuis France, pegi titan na besoin. Bato nyonso boza besoin soutenir nga, bosoutenir ngai physiquement, moralement mpe financièrement, esala bien. Biso tosengaka na biso te. Peut-être bomona apeki titan osala boye te, naza na nga kaka une église au milieu de village. Makambo ya Karim moto eza na actualité. Je dis merci beaucoup na équipe technique ya Congo Température, Christian Mukendi Tour et régie finale, mon cousin propre, mon frère propre, napesi ye mbote, epe Shadrack Discored, Dorcas Bolokoko, napesi mbote na mama Rosette la Fleur d'Amour. Bato tu bolingaka nga, mama Arlette Matoko, véritable maman depuis Londres, ve na nga Blanchard Maisha Maïza, napesi yo mbote. Bato boza vraiment ebele na Canada, mon vieux Jean Chambaré de motema ya mami Chamba. Bato tu bolingaka pegi titan, vraiment napesi association des anciens joueurs de Kin City, merci pour na soutien na bino. René Makonde, le Bobo Kituba, napesi yo mbote. Patrick Bila Fwamba, le véritable Irlandais, babi mwana Irlande nyonso botie bosoutenir nga. Patrick Bila, notre président de Irlande, moto aleki na Irlande aza te. Bao nyonso bauta Irlande wana bakosaka biso. Patrick Bila, Bilan Fwamba, le véritable Irlandais, napesi yo mbote bisikoza. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la Fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la Fleur d'Amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye, Kongo eye na mopepe ya sika.